awa toza na ai na biso toniki ai na biso na persil na ba poivron jaune ya rouge na ya vert et puis totie ensuite totie na persil na kati totie mungwa na kati awa ndango tozo assaisonner mbisi na biso au monde tobongisi bien ce que totie ba épice